Merci bandeko na biso bazolanda biso ne tandoike tikete kolo nzamba pambola bino lelo mokolo esengo mokolo etondisami na bwanya nga votre serviteur Dieu merci humble simple comme bonjour oyo tobengi mungamba na bino moumbu na bino na ye liboso ya écran mpona koexplike bino tobengi baactualité politique oyo ezali koleka na mboka na biso yaya nayebisi bino bogarde calme banoko na ngai bapapa leki bakulutu en tout moment na bosa na ko benga te o na benga ka babokulaka Congo ezali ya biso Congo ni yetu hein nango na yebisi bino bandeko na ngai tozala calme tozala mobiliser comme un seul homme parce que Fachi Beton mu kwanto moromo amai mais c'est propre papa ya maboko pembe na minute oyo toyebisi bino na actualité politique o nga na kolobela boye ba déjà na kolobela 1 oyo tobengi ba surprise mokonzi mboka salaki biso lobi na descente na ye na terre jaune yaya na ebisi yo na terre jaune ezalaki oyo tobengi histoire oyo nga bandangai na botama na yoka na ngai bato basala banzela c'est la première fois na Dieu merci na luka moyen na mimoni sama pe oyo tobengi na mokonzi mboka outé composé même pierre naé na kati ya terre jaune parce que pour peuple congolais nyonso bamona pone fiske o bandeli hein e bandeli ya kotia mwa libanga pona avancement o tobengi ya misala o ezali ko salema na terre jaune zele lungweti luozi zele lungweti campus pona ko relier o tobengi banzela na biso babala na biso abosana kité mokonzi mboka tellement fatigué bomonaki au présence de tout le monde à l'accès bino azali congolais authentique ayaki ko kita place au frère jouer salemaki place libulu salemaki o tobengi na mayanjili koleka deka lobité nengai nazali ko lité pour la politique le peuple d'abord il fallait na kabola mawa hein na kabola ba passe o ba peuple congolais bazali ko se sentir été ata peuple congolais mususu balinga ko zolika mwana baba bela mokonzi mboka e tala libulu bukani ezali au Fachi tala degré oyo ba congolais tozana bango na République démocratique du Congo yango na lobaka bobanga te to ali na lutte moko oyo biso to défendre ete changement de mentalité place peuple congolais nyonso azali yango na lobaka te linga ete place peuple congolais nyonso azali to ali na droit ya ko enseigner changement de mentalité yango na belela kambela na ngai na coordonnateur oya simbi changement de mentalité dans la République démocratique du Congo bisika azali na musala makasi même à kocha ba par 40 par-ci par-là pour ne fisque il fallait tokener na ko rédiquer au tobengi peuple congolais pour un changement de mentalité là on peut ça comme exemple chef de l'état Fachi Beton mu kwanto moromo amai mais c'est propre descente na ya salaki au tobengi na 7e rue pour na ko lancer lisusu ba travail misala oyo ekobanda ya ko sangisa même babalabala oyo tobengi même ya limité même ya 17e rue nzela oyo ekolungwa oyo tobengi route kulumba oyo ekota nzela ya kingabwa banzela wana ezali na cause oyo tobengi ya libre d'échange papa nga nayebaki te nzela ya terre jaune ekoki kozwa même oyo tobengi tina luozi tina mbanza kilembi ti bakongo ekoti oyo tobengi nzela oyo bauti kosala mikolo oyo ti kote ya campus elungwe campus ti nzela oyo bozobenga nzela ya route elengesa oyo uti kosala mikolo mibala papa yango toyebisi yo nyonso nezo contribuer oyo tobengaka mpona libre d'échange yaya na uti kolanda plus de 14 conteneurs
oyo tobengi ya biloko ya kolia oyo bauti kokanga yango na route na nzela ya Kananga tozali kokondana yango avec toute énergie bayebisi biso bato ya S7ZZ bato ya S7Z bauti kokanga bacontener wana pourquoi tokondane yango tozo ko reconfirmer information au place peuple congolais nyonso azali tozali lusu likolo lusu parce que toyebi bakaba les ali parti par là po bato batomboka bato bakende basilika pour ne fils que ta bato bakozala avec ba méchant parce que bango nyonso c'est la politique wana Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi yango so tozo lobete tozo condamner ba énergie wana nyonso na ba congolais oyo bazo luka ne fils que peuple congolais atomboka peuple congolais azala fâché contre le chef de l'état to pesi bino mise en garde place congolais nyonso azali bo respecter limite na bino o respecter bande na yo biso to na droit ya soutenir Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi parce que toyebi azali ya na biso ya liboso toyebi azali le vieux fumuti toyebi azali le vieux fumupa yango na sala ka rappel na ngai na ba congolais même ya diaspora c'est le moment yango toyebi pandemie komeli bino pandemie komeli pe biso tokoki kobosana te bao bino bovandi libanda ya mboka c'est le moment bokita na mboka na bino po te boya kotonga na kopesa comme exemple botala lelo président oyo tobengi ya Tanzanie auti kotika bomo ina emena ko sabino comme exemple Kabila tongi bandako ebele na Tanzanie bomonaki balakisaki biso cité à quel le plus loin ya kotonga même supermarché à quel le plus loin ya kotonga même stade mais muto ayebaki ba dossier wana ezalaki président azalaki en place na lobby lelo na souhaiter ba mes condoléances na ngai na peuple tanzanien lelo ba uti ko perdre o to bengi président na bango na kati ya Tanzanie mais na ko la kisabino comme exemple Kabila tongi bandako ebele na kati ya Tanzanie ake le plus loin kotongela bango même wenze même ba stade muto azalaki na ba dossier wana président tanzanien mais lelo est-ce que Kabila ko zwa biloko wana na zo ebisa bino dossier à suivre et comme il ka mwambo à suivre yango na ko rappeler ba Congo ba congolais na ko rappeler ba congolais oyo bazali oyo le banda ya mboka boya moma yango ya kotonga na mboka mutu akobotola yo mabele ya mboka zate awa tozolobete ezali likambo ya mangwele likambo ya congolais zwa conscience tala sima zonga moto par rapport à nini okoki kosala biareko tosalaka kala te mpona kotongaka bamboka ya bapaya baoyo bazali tête à tête na bainvestisseur même na basociété minene bosignale même bapdg na bino to ana besoin na bino moto abanda kotelemela baretro commission na bino yeba déjà na minute aza na boloko oyo tobengi na kombo ya papa wakaninginingi lelo batiela bino dikarba mosusu awa tozali na ambassadeur itinéra oyo tobenga Masamba Kinwani soki oye na bainvestisseur yeba déjà tokoaccompagne oyo place po mokonzi ya mboka aza na besoin na concours ya yo na concours na ngai na volonté ya peuple congolais nyonso partout ozali dans le monde toali na droit ya kobongisa mboka pour na avancement ya mboka na biso. Merci bandeko na ngai. Deuxième actualité on a côté bino sur le terrain awa na sepeli mingi oyo tobengi na PGR na biso na sepeli na procureur général oyo azali na kati ya République démocratique du Congo annonce oyo anonsaki esalinga mwa quand même fierté na République démocratique du Congo annonce wana biso tozosepela nango par rapport à nini tozo rappeler bato oyo toujours bazolinga ete kotia maboko na bango na kesi ya libenga parce que nayebaki bato bagenda ko désinformer ba information par-ci par-là pour na ndeko na biso papa baati sur kwebo même na ba groupe ba réseaux sociaux tomoni ba gouvernement moko ba publier qui par-ci par-là pour na ko faire soulever peuple congolais mais na sepela ki na acte oyo to bengi papa na biso oyo to bengi na kombo mikolo to respectaka na lomema mingi papa Samba oyo na minute oyo akende ko remettre courrier na ye devant mon kwantomoro mo ama ifachu betolom de bikurushi la rapesi courrier na ye facha lobite nga na tindi yote oyo tia pesa nga liste ya 45 ministres facha zongisi makanisi malobete il fallait makamuna bino à revoir awa na ebisi bino na minute oyo nazo ebisa bino déjà papa Samba Lokonde aza déjà en cours d'ici bientôt boute ba utu kopesa à 72 heures sorti ya gouvernement ezali ya yo ezali ya ngai boyokaki en passant balobi ete gouvernement ezali gouvernement ya baguerrier gouvernement ezali ya bato homme du terrain toyebi bien tomonaka ngo même na Chine un premier ministre chinois pour travailler sengita travailler na lopoto azokita sur le terrain ba passe oyo tobengi ya peuple congolais obosana te ba ministre boko compte en place parce que eloko sepeli singa déclaration ya papa Samba
alobi ete na moment oyo na sengeli ba oyo nyonso ayebi ete azali député azali na droit te ya kokota bénéfice oyo tobengi na place ya gouvernement papa na sepeli na acte wana parce que na monaki ba agitation politique ya ndeko na biso oyo bomonaki na kombo ya oyo tobengi ya papa Steve Mbikai ya ndeko Eliezer tokendaki le plus loin bolandaki même papa Molière na ba propos ya utilisaki mais nazo ebisa yo papa na biso Samba na chef de l'état Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi Mungu Antombolo auti ko kata mission auti ko kata ba problème ba agitation oyo ezalaki na ngambo na biso bandeko ba député yango monaki papa na biso Samba lobi ete bakozwa bato bakouta na cité bakozwa bato yo bakozala ba homme du terrain yango bozomona mokonza mboka oyolakisa bino comme exemple ye moko abandi ko lancer oyo tobengi ba route banzela oyo toyi ko relier biso pona libre d'échange yango nazo signaler yo place nyonso congolais ozali toali na droit ya ko soutenir oyo tobengi congolais authentique na pessimis angari na bakuya kuya parce que nazo ebisa yo Kabila zalaki n'importe qui te esengelaki communauté internationale pour etabongisa même mbongo pona ko déboulonner Kabila systématiquement mais Fati a utilisé la sagesse Fati a utilisé Otobengi politique à l'écrobo les renards a utilisé politique Otobengi il y a ko déboulonner un système où ezalaki en place où il y a qui commenter le peuple congolais pour na yebi ete peuple congolais et là abanda ko banga Kabila ezalaki maloba na yete pa ne fils ka banda ko banga parce que Kabila banda ko boma yango omoni lelo nazo ebisa yo papa Tamwe Mwamba à quel le plus loin à cause ça la message était azo ko adresser na peuple congolais l'objectif a commis une insécurité par rapport à ni les fils kazo senga oyo to bengi demande na mu kwanto moro fachi beto mo wa mai mais c'est propre à l'objectif il fallait sécuriser tozo rappeler même papa Tamwe Mwamba eza na biso to ko sécuriser été parce que to yebi ba mission ba pesa kiyo Yakobo ma chef de l'état ba mission ba pesa kiyo il y a le lot pour être comme président de la République même bisiko lia kimbongo peuple congolais azala quitté là au Kenya au coopérer Kabila même dans Koukou biso peuple congolais tozala quitté papa Tamwe Mwamba ce n'est pas le moment il fallait bisa biso été ba dépense au sali na kati ya Sénat il fallait bisa biso parce que tolanda ki papa na biso oyo tobengi na kombo ya Baatu Lukwebo akenda ko pesa memo na ye na memo na ye akenda ko pesa le fils ka ko rappeler même biso toyebaki yango te mbongo oyo euti ko bunga na Sénat mais lelo yo côté le mettre pour être justifier mbongo oyo plisike ezali yo komi ko yebisa biso te ngam mais Tamwe Mwamba nazali na menace papa Tamwe Mwamba c'est pas le moment o apprendre biso ozali na menace toyebi yo si ozali criminel au sommet de l'état ne fisque toye ko rappeler lisusu pour être comme la République démocratique du Congo toyeba lolenge yo yela pour ne fisque ezalaki par rapport ya accident ndeko musée na époque ya musée coûte tant azalaka na ville à Kinshasa ayebisaka clairement zonge pa na bino na Rwanda biso to ko yebisa yo osé de tout le monde avant zonga na Rwanda zonga sana mbongo uti ko pier na Sénat zongi sa mbongo ya ba Congolais to ko rappeler lisusu papa Tamwe Mwamba na minute ozali na leso ya ko pesa biso te yango na zo yebisa yo peuple congolais nyonso tozala ozage tozala mobiliser comme un seul homme parce que biso tozo soutenir Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi toyebi biso ba congolais na minute oyo tobetaka setete il fallait congolais nyonso azwa carte na ye identité yango ngana lo bakete biso ba congolais tozali ba buriki bandaka ka tozwa na époque ya époque ya Kabila et na époque si je m'abuse pas na yebi bien na uto commettre erreur na ba parole na ngai na époque oyo tobengi ya musée et na époque oyo tobengi ya Mobutu kaka carte tozwa carte ya liputa à part wana totikala kozwa carte mosusu te mais lelo nazo yebisa bino place congolais nyonso azali il fallait to na carte d'identité parce que pour toi ba moyen il y a ko sécuriser ba élection na biso clairement tozo banga ba élection te toyota la capacité nini ya ba élection to kenango sur le terrain papa yo ko apprendre ngate yo pe ko yebisa ngate candidat moko oya ko iko bangisa Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi parce que to yebi bien ba candidat mususu bazali wana bazangi ba argument solide papa to yebi bien ba mususu bazo soutenir même Martin Fayulu na ko yebisa de 1 azalaka député yebisa nga monsoni na tomola même l'Assemblée nationale do yebiso ko ya ko iko bangisa biso ata mukete mais to ko rappeler bino boy to lingi peuple congolais nyonso to lingi bisika azali to lingi recensement général
faut être tango bako recenser biso bako pesa biso carte d'identité ndenge biso tokoyeba nani azali congolais nani azali mororo nani ya Congo na kimukolo papa na kopesa comme exemple botala lelo bako sa biso Ajaria Souberwa azali congolais mais nazo ebisa yo Ajaria Souberwa awa ya lokola évangéliste na kati ya République démocratique du Congo lobi bomona yendenga koma au sommet de l'État ebele babatami on sait ebele babatami na kati na biso il fallait to yeba na yazali congolais parce que to commettre ba erreur te to lingi mboka oyo to tikango oyo to bengi na nzela to tikango na rai yango nazo pesa mise en garde na ngai même na Union européenne azali na leçon ko pesa biso te parce que to yebi bien au sanctionna même ba membre ya FCC au sanctionna même oyo to benga ba dirigeant oyo ba uta ko lekana époque ya Kabila soki botini envoyé spécial na ville à Kinshasa aya 8 mois paquet en mbongo boke bo vandeli ba sanction mais bomoni ba congolais bango moko ba komi mature ba congolais bango moko ba se prendre en charge na mboka na bango bino Union européenne bolingi bo apprendre biso po ete bolingi o lakisa biso ete bolingi mboka na biso koleka biso même Belgique na pesi bino mise en garde lelo liwa ya Lumumba tolelaka lelo Lumumba lelo boye ko apprendre biso ete kora Lumumba ezali te bolobi bobombela biso linu biso toana besoin ya linu te toyebi te so ezali linu ya mpakasa toyebi te so ezali linu ya mundele moko akufaki oyo bolokoteli biso boyoka ko apprendre biso ete oyo lelo tokotindela bino linu ya Lumumba toboyi toyebi Belgique okontribuya te na mboka oyo nakopesa bino comme exemple bino bandeko na biso oyo bozozokoloba soi-disant bozali banoko na biso de un po bolakisa biso ki flamand lelo biso tolobaka français mais tozali colonisé par Belgique ezalaki bozolakisa biso oyo tobengi ki motema mabe mais bogarde limite parce que bakongolais base prendre en charge na mboka na bango moko yango tokorapele même baoyo bakoya même na butu même na moi parce que namoni quand même bandeko na biso église catholique banda baye kokota na je oyo tobengi ya Willy Bakonga bakoti na je oyo tobengi ya bato bauti kosala ba détournement banda bakoti na ba je wana ba comprendre ete totimbeli bango bobosana te nyiki alei aya na mboka yo aloba boy c'est la toute la première fois oyo tobengi banganga ya Nzambe bakokota boloko yango lelo tozosenga procès oyo tobengi ya oyo bato bakenda korekilte oyo tobengi baekole tosengi ete balandela yango siyama balandela yango malembe parce que toana besoin bakanga bapio majeur yango omoni bandeko na biso même église catholique bazotelemela gratuité enseignement parce que bacomprendre ete na époque oyo tobengi ya ndeko na biso cardinal Mosengo na école oyo tobengi Mosengo abandaki kokongola mbongo oyo tobengi nyonso ya badiocèse nyonso ya église catholique plus de 12 milliards barecette oyo abandaki kosala mais na époque ya mbongo akoka kozwa yango lisusu te yango omoni batelemi wana mpona kobundisa gratuité enseignement toyebisi bino procès eza en cours tovanda kaka calme mais napesi na bajeune catholique baoyo bozosala bamessage partout mpona koatakaka biso tozobundela même oyo tobengi basango oyo bapesi bango bacondition même na baparoisse ya baéglise catholique parce que bapesi bango condition de 1 ne fisque basango nyonso baya kopesa contribution na bango ya $700 awa topesi bango mise en garde parce que to comprendre ete bango po ba travailler na idée ya oyo tobengi ya intérêt ya église balobaka ete azalaka au milieu du village bango bazo travailler mpona baintérêt personnel na bango yango nakoyebisa yo peuple congolais bisika bozala mobilisé comme un seul homme awa tozali na République démocratique du Congo awa biso nyonso tozosenga bino congolais nyonso azali libanda ya mboka boya moma ekomi moma eza jaloux moma ebelemi mpona kosoutenir politique ya Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi tolobaki Félix au pouvoir awa yeba déjà ebele bakomesana Félix au pouvoir ebele bakoluka place bamemama parce que po toyebaki ete awa politique toza nango sur le terrain toyali politique ya pièce par pièce awa makambo oyo tomonaki ete bato ya FCC babandaki kosala biso mpo ne fiske bango bazo maltraité biso bazo cité verbe manger kaka bango moko basite présent mpo basite yango oyo tobengi na état oyo tobengi état parfait état présent papa babandaki kosite yango te mais lelo peuple congolais tolingi ete avec gouvernement oyo ya papa Samba
peuple congolais bisika azali même na Luozi, même na Sangamamba, même oyo tobengi même na Mitengi a se retrouver te bisika tozali nazali na mboka nanga solo parce que na yebi complicité même la communauté internationale bazali na ba menace à cesser bazolinga te ba prendre biso ne fils que bango balingi mboka koleka biso yango na yebi so peuple congolais boyokaki babengisa ndeko Zoé Kabila à Kinshasa banda lobi Zoé azana Kinshasa parce que Zoé a comprendre ete ne fils que a kendaki le plus rapide pour ne fils que ya kozwa oyo tobengi ba Somalien kokenda bango na Tanganyika parce que na yebisaki bino oyo ezalaki pion majeur ezalaki Tanganyika pour ba créer climat insécurité pour ba créer climat pour ne fils que baluka moyen peuple congolais baboma lisusu Kabila alingaki ko créer insécurité à partir de Tanganyika yango monaki Tanganyika ba arme banda kokota butumoi a complicité na MONUSCO awa nazo ebisa bino tango MONUSCO bayo comprendre que armée États-Unis d'Amérique a utiko kita bouta koyoka oyo tobengi colonel moko ya 33 régions militaires oyo ba utiko kangaye azoko yoteke la même ba rebelle ba oyo tobengi ba Mali ya ba Masasi tala congolais yo moko papa yango toroba tete il fallait politique ya changement de mentalité etamona na ba province nyonso par rapport ya nini yango nazo signaler même na porte-parole ya gouvernement yo okoti sur le terrain yo lelo ko travailler parce que tolingi même na ba province nyonso na biso bozala na oyo dobengi na kobetaka mbela information comme la même muto azali même oyo tobengi na suka oyo tobengi la République démocratique du Congo il fallait comprendre ete information comme la elikambozo le kaboy eleko ekamusaka ngai na procès ya papa Kamere na mona bato ba marché na Goma bazolo bete libération ya Kamere muto ayibi mbongo ya mboka muto ayibi mbongo ya mboka azongisi ata mukete asali oyo tobenga ki muyibi moko intellectuel mais yo kende na simana ye pour ne fisque okende ko soutenir ye yango na yebi so peuple congolais na yebi si porte-parole ya gouvernement papa tolingi ete peuple congolais azala informé de chaque temps de temps à temps même azovanda na Sangamamba ayebete mboka mambo ezoko évoluer boy muto asali boy muto ayibi boy tolingi information comme la kamutu même na Sangamamba awa na zoe bisabino Zoé à cause ya bêtise asalaki na Tanganyika babengi sake parce que le fisc tango amona ki Christian Chiwewe amoni tango fort akitele na kati ya Tanganyika tango tobengi ndeko Zoé akomaki ko benga na ba étranger parce que a complicité ba mercenaires akotaki bango na Tanganyika baluka moyen babima awa na Zoé bisayo Zoé ba interpeller ke ba bise avance de décision il fallait ministre intérieur papa Gilbert Kankonde il fallait yeba il fallait awa gouvernement irachi il fallait yeba nanya pesio de na pesio mikano o benga na ba étranger na kati ya Tanganyika awa ezalaki complot parce que ayeba kotaki ba mercenaire bato ba yeba kotimela jeune na bango yango a précipitaki pour tabenga na ba mercenaire wana awa ba interpeller lobi akomaki na ville ya Kinshasa na yebisi bino tozolandela dossier wana et comme mwa swimbwa awa na yebisi bino bozala calme tozala mobiliser comme un seul homme na kosenga na bayaya na ngai tout le monde bazali libanda bozala mobiliser d'ici bientôt gouvernement zobima tosengi appui na yo mama tosengi appui na yo yaya parce que na lobaka yaya na ngamoko derta kajinga na Patrick Lola oyo bavandi na Lyon Patrick Lola oyo tobengi le pire vieux na ngamoko azali professeur na Lyon oyo enseigner même bana mindele Patrick Lola enseignaka pamba te apprendre ka peuple congolais tenefiske ngai na zosalela bapaya mais d'ici bientôt ngonge koki na ya na mboka na pona ko servir mboka yango na bosanité na komi na suka na ba news nanga na yela kibino na plateau na biso bomoni mo eleki makasi parce que mo yo pe zali malam pona kotumba coronavirus parce que vous voyez bien coronavirus ezoki misape hein ezoki ma partie o tobengi ya moi mo yo yango na pesi bino merci nazo pesa bande ko nanga imbote ba oyo ba soutenir nanga de temps en temps la bosanité groupe nanga mobimba ya faso ya mama Mwanzaka Beya bisika bozali kolo nzamba pambola bino elongo moko na ba mama Njibu ba mama oyo na bengaka mama na ngai mama 500 000 giga bisika ozali ki ete kolo nzamba pambola yo papa nanga Damas
bisika ozali na Londres na pesi yo merci mingi tike tekolo nzamba pambola yo mama Rachel mama Nyota na bosani te le veri mécano na mwasi na ye la libanaise na pesi yo mbote mingi na bosani te ve na nga moko na bengaka Fudila liyebozolo ya mbwa babiso le kaukaka te tike tekolo nzamba pambola yo bisika ozali ba séjour na yo na Angola na bosani te mama na nga moko na oyo asutena nga de temps à temps mama Nyota mama Rachel bisika ozali tike tekolo nzamba pambola yo mama Daniela Kamwanya mère boss bisika ozali nzamba pambola yo bisika bozali na staff na nga mobimba oyo de temps à temps se souciaka se souciaka na souci na nga souci oyo tobengi ya peuple congolais bazo tout na même santé tike tekolo nzamba pambola bino nyonso bisika bozali awa na bosanité Patrick Boulabula Roger le combattant na bosanité ya Roger Luma molobela fachi na Paris kolo nzamba pambola yo tike nzamba pambola bino nyonso staff na nga nyonso mobimba na poto mpona lelo ngai na suki awa bye bye ciao.